Ouais, euh, bonsoir, bonjour à mes frères et soeurs du Congo. Ça dépendra de l'heure à laquelle vous allez voir ces messages. En fait, c'est juste un bref, euh, un court message. J'ai pas trop envie de trop parler. Je voulais dire quoi? Namokileo, Moutoumorote, hasard, azara, azara, parfait. Et surtout, Namamamou et Tali Congo. otoutobaauto makiloclbabondele aboka chacun asa part ereur causa part de faute moututou azana erreur naepemoutuouaznafaute nay suis pas là pour condamner ni pour donner l de o aumai ilà pour dire qu euh, Pour faire un rappel, loba qui je crois qu'on a trop parlé, on a trop, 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 trop beaucoup trop même parlé. Jadis, dans nos vidéos, dans mes vidéos et dans certaines d'autres vidéos de certains frères et sœurs, depuis 2010, on a toujours dit que pour nous la solution pour le Congo était au oh, Maramouzi Tcholoba. opeutêtre bon, lokoloezaki le babiso bato toloba ango bato bazwaki biso ba ba sérier te les gens non pas réagi ou leooeynoooningsiounauéeêfala ye aloba mpo bato bacomprendre que message wana eza yango biso vraie résistance tobanda kopesa depuis des années parcenavai compris e mboka na biso eza infiltré à 0 mboka na biso eza occupé eqe omoni soki ba infiltre bino soki ba occupe bino tina bakati en fin fond ya bintutio des grandes institutions pacification to démocratie ekoki jamais ko change eloko ekoki jamais kolongola occupation to infiltration wana Les gens, ils ont essayé par des moyens, des dialogues, des, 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 des conférences, des nanani, des nanana. On a, les gens, ils ont presque tout essayé. La preuve, Lélo, le même personne, qui dirige. Le but n'a diviser divisé Congolais, le but n'a de montré du doigté à un groupe d'individus ou à un autre, non. Euh, félix chisekedi aza congolais aza mwana mboka peut être bato oyo oh, mosusu bazo continuer kozala avegler en le soutenant peut-être aussi bakanisaki ke juste leffeit d'avoir un congolais à la tête du pays que peut-être ekoka eh, ko changer makambo ebele ou mpona bango elongolaki un poids dans le cœur mai lelo à la caca il fanatique à l'ouïnguit et tous à bas réaliste aujourd'hui au jour d'aujourd'hui nous nous sommes tous rendus compte que le mec il contrôle rien le mec il dirige rien du tout le mec il est là il est pris entre deux feux il ne sait même pas par où bouger par où commencer pendant que le r va s'implanter baboti misissa baboti ba, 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 ba branche baboti ba fleur baboti ba fruit na congo mbokana biso e queil continue à faire des manigance mpona ba écarte félix se, servir bango de tremplin o azo se servir bango de prolongation na ba pouvoir na bango occulte et criminel jvie qi asetona temps ya bai tozna temps ya badiusion lelo mozt alobi likambo moboe ouais, einterpele bato ebele c'es bien c'esunéo k'dina sioyo mona arce e toyebarelo moo aongo leo toz na Comment tu as une armée? Parce qu'une armée est censée défendre les intérêts du peuple et du pays. Mais nous, ça va faire au moins 23 ans que notre pays a été violé, que notre pays a été occupé et infiltré. Fardessé, ils font rien. C'est normal parce que, Batou Baza en tête, ou Batou chef suprême, il y a Fardessé. La majorité sont de. R. Donc la majorité sont des in, des infiltrés. Donc il y a un nom faire des et produire un bah, résultat bah, positif, et il y a mal à Moi je veux dire quoi On a trop parlé, Bandekotulobi, trop, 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 trop. Ça va faire moi, plus de 10 ans qu'on est là à parloter, à faire des vidéos, à parler, à parler, à parler, pendant que au fond de vos cœurs, au fond de vos serveau bino tou boyebi ke kongo ekozwa mpe une seul fois débarrasse de nos voisins des occupants les ars siko moziti wana alobi bosepeli maintenan pour passer àl action, action tozela nini tutozobanga nini mpo towa mibali ekongo so totali euh, na basuperficie peut-être dans le Congo à 100 fois, si je ne me trompe pas. Mais hein, on n'arrive pas à sécuriser l'Est du Congo. On n'arrive pas à sécuriser notre pays. Hum, moi, je veux dire quoi On a trop parlé, de Lobby, trop, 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 trop. Ça va faire, moi, plus de 10 ans qu'on est là à parloter, à faire des vidéos, à parler, à parler, à parler. Pendant que, au fond de vos cœurs... au fond de vos serveaux bino tou boyebi ke kongo ekozwa mpe une sel fois débarrasse de nos voisin des occupants les ars siko moziti wana alobi bosepeli maintenan o pour passe l'action toozela nini tutozobanga nini mpo towa mibali ekongo so totali euh, na basuperficie Rwanda peut-être dans le Congo à 100 fois, si je ne me trompe pas. Mais on n'arrive pas à sécuriser l'Est du Congo. On n'arrive pas à sécuriser notre pays. Je vais essayer d'interpeller Georges Aloula. mon vieux Eric Moulalo. Bukendab, Maramba Congo, ça ne vous dit plus rien. Mouzi, tu l'as parlé. rgtselnaire de la guerre etoza na baso ya mbongo wana siko bino ba homme politique tout oyo bobima surtout dans la diaspora afaire des livres afaire des vidéos faire des conférences po boyebisa biso nini ou mpo bo aprendre biso nini apareko ke des video de dénonciation de dénonciation po tokende na ngo wapi parce que na minute oyo même mwana na nga yebikekongo ezoé mwana na nga abi ke bainstitution tou ya kongo eza occupe infiltré saseraco la solution jeunesse congolaise olie tokota na babuzoba moko futile oulieu de nous faire la guerre pour des futilités jeuness ezaaka venir mpe espoir a mboka siko biso espor oyo tooki koaporte na mboka na biso eoamot moro aleki biso na mbongo oy aleibo na notoriété na kombo aya korappele binoke la seule solution pour libérer lekongo eza guerre contre rwanda bolamuki siko abocomprendre yango peu être mieux parceque celui i a dia aaête la solutio tokesala ndenge nini tokobanda wapi tokokende wapi parce que batuana baer beaucoup en cette année ba vanziona ba tchilombo que ba on ba croiser maboko maboko s'il dit non ils sont en train de se préparer ils sont en train de manigancer un nouveau plan N'engenini ni ba kuki ko zonga na pouvoir bandeko ba pas si tout autonomie ils ont violé ils ont assassiné ils ont tué ils ont kidnappé ils ont emprisonné ils ont détruit le pays ils ont pillé le pays vous les sous zonga lisu na batuana na 2023 ou je sais pas quoi bolingis to continue naa ycle infernale ya malheur pe ya misère na kongo pendant ketala bamaitre na kongo mibali soka problème kongole ntre kongolekimakasi ebimi soki problème contre kongole kimatre bimi kipombe bimi a mibali ya kongo ya solo mai po tosorganise to signer une bonne fois pour toute

totali bana na biso te totali bisengo na biso te totali kipoto te kirames te on est pret comme ona toujours éta prêt mpo na kokende kosesacrifier mpona mabele ya bakoko na ma biso mabele ya bana na biso ebino lesomme politique bino bat ambongo bino bakondi aport na bino ezala nini ezala falanga vau mieux tokei tomeki esimbi te e

bambongo ao mtesaya bisoto motelatsaya biso no eza pasi ya mboka likambo kongo oyo totikana nano bavidéo aya éveil on est déjà éveillé ones déjà réveillé on est déjà au courant de tout ce quise passe au kongo toboyi nde na 202 situation ekoma plus pire ou na 2023 ekoma plus pire yango na biso bilenge come oa toujours d0 biso bascorpion rouge comme a toujours d0 On est là, on est prêt et on sera toujours prêt. Et n'a pas à Félix, c'était Némie n'a pas su à Kongo, n'a pas Kabila et toute sa bande, le FCC, toutes ces gens-là, faut que tu kangabango, dans le Congo, parce que Congo est un pays responsable, est un pays souverain, même si pour l'instant elle n'est pas encore, mais elle le sera très bientôt. Ils sont en train de se préparer. Ils sont en train de manigancer un nouveau plan. N'engenini bakuki kozongana pouvoir bande ba pas si tout autonomie. Ils ont violé. Ils ont assassiné. Ils ont tué. Ils ont kidnappé. Ils ont emprisonné. Ils ont détruit le pays. Ils ont pillé le pays. Bolingo, ils sont allés sous Nabatwana la 2023 ou je sais pas quoi. Donc ils ont tout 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 continue cycle. neralya malher mpe ya misère na kongo pendan e tala bamaitre na kongo mibali sokprblèeongoletogoleimaasi bimi sokiprblèeontekongole kimtre bimi kipombe bimi mibali ya kongo ya solo mai po tosorganise tosigne une bonne fois pour tote toca bavi na biso na danger mpo na mabele oyo bakoko pe kimbango atikela biso la tooakae Yeah? là tokokara te carcasson tobengi carcasson carcasson izondi ison prêt ba accueillir même 50 ou 0 jeune pour une formation militaire accélérée toza na besoin cashe to na besoin mbongo ya pata parce que biso déjà euh, aport na biso eza nini totali bana na biso te totali bisengo na biso te totali kipoto te qirames te onest prê comena toujours été prêt mpo na kokende kosesacrifier mpona mabele ya bakoko na biso mabele ya bana na biso ebino les omme politique bino bat ambongo bino bakondi aport na bino ezala nini ezala falanga vau mieux tokei tomeki esimbi te e dirais comme ça les bras croisés au tala na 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 vidéo au bout de ma colonel les belles les ma générales les belles les ma militaires on n'a a rien à foutre de vos vidéos besoin d'un gros soutien à T vous êtes des hommes soi disant Vous avez histoire à combler problème à coron collé kabate comme vous voulez montrer aux yeux du monde entier Parce que bim bim besoin d'amour à Congo Koleka tant yango yo musi talobi tant yango yo vous organisez tout kende comme vrais. bali Mibali Bakenda au lieu de casser les tête aux gens de...

bambogoa mtesaya bisoto moelasaya biso no eza pasi ya mboka likambo kongo oyo totikana nano bavidéo yaya éveil on est déjà éveillé oest déjà réveillé on est déjà au courant de tout ce quise passe au kongo toboyi nde na 202 situation ekoma plus pire ou na 2023koma plus pire yango na biso bilenge come oa toujours di biso bascorpion oucomme aoujusd0 On est là, on est prêt et on sera toujours prêt. Et Némine Abisoua Félix, Némine Abisoua Et Némine Abisoua Kabila et toute sa bande, le FCC, tous ces gens-là. Il faut que tu juges Bango dans le Congo. Parce que le Congo est un pays responsable, un pays souverain. Même si pour l'instant, elle ne l'est pas encore, mais elle le sera très bientôt par la grâce du Tout-Puissant Zambé. tu juges Bango dans le Congo, pour le condamner Bango le Congo pour tous les crimes commis.

donc, voilà le message que j'ai pour vous donner. Georges Aloula, Eric Moulalou, euh, Christian, s'il vous plaît, Christian Mourobando, où est-ce que vous Papa Nwanda. Tout le a besoin d'un discours pour nous, pour nous soutenir. Tout a besoin d'action. action. Nous, beaucoup de gens sont en colis, beaucoup de gens sont en colo, beaucoup de gens soufflent, ni... Courage ni force, Yarokieni, na zamba te ko sala o oh, enseigne po na mboka. Nous on est prêt. Trop le bango boni, tolo le bangou na mounokondini, trop le bangou combien de fois? Il faut comprendre. Il faut quoi de plus? Hm? parfait à te.